Bonjour, bonjour, salut na bandeko nyonso balandaka Eco RDC, Eco RDC nde makambo. Fanny Katalia Fia Chocho ezaka toujours mboka nanga. Un grand merci à mon boss Jean Tubo Tubo Bababi, Jean Tubo Tubo nde makambo. Merci à toi Verdi Kyoka 24 mise au point derrière la caméra. Merci beaucoup. Merci na bandeko nyonso balinga Fanny Katalia na ba obolinga nga na ba obolinga nga te nga linga bino tellement makasi. Merci à Bob Molema le suprême. Merci beaucoup à Nora Kalonji, moi pembe na kata Eco Presse. Merci beaucoup na Oazabongo stagiaire hein, bébé na biso oyo bébé butu bébé na biso ya muke ya kati ya Eco Presse eza bongo Christelle. Toza bongo elongo awa wana bongo nazali liboso na bino eza bongo Fanny Katalia na salela bino ka musala ndenge esepelisaka bino ndenge na sepelisa bino peka toujours na bandako na bino. Merci beaucoup. Moko na lelo naza bongo na invité na ngai. Invité ngo bokoyeba bongo eza nani, hein, eza bongo nani? Toluka vraiment toyeba eza nani ya banani, mais tozosala mosala ndenge esengeli. Tozalaki bongo na émission na biso nde tosalaka émission na biso, tosalaka télé réalité, Si on parlait de toi, elubu ya bastar, elubu ya bikolo. Mais lelo nayebi te soki ekozala elubu ya bastar, soki mpe eloza elubu ya bikolo, nayebi te. Na présente bino bongo invité na ngai ya mokolo na lelo. Merci beaucoup. Merci à maman Brigitte Nkongo, motema ya papa Willy Nkongo. Merci à maman Jackie Kilaba, mosa mwinda aleki mosaka na elengi. Et pourquoi pas na Anto Stret, motema ya Mario Stret na kati ya Suisse. Merci beaucoup. Wana bongo namoni bongo invité na nga. Bonjour papa. Bonjour Fanny Katalea, fille à Chochocho. Mboka na bonjour, ouais, ça va par la grâce de Dieu. Na saluer et puis bah tout ba olanda biso selon heure à laquelle ba écoute émission, donc salut à tout le monde. D'accord. Boni évolution, bagag, tout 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 évolution. Non, évolution vraiment nzamba osala depuis tokutaki 2019. Vraiment 2 années moko na rôle beza donc fructif soki nayebi te faye naloba so na employé terme nini. Donc na terme ya boulot, totravaille trop na 2019 toyebani, donc topema te. C'est presque chaque semaine totravaillaka, totravaille mpe bafeedback mpe eza trop. Omoni, bosalaka, osala eloko, bosanti baretour nango, même écho ya bapublic. Donc depuis 2019 ebandaki na baete oyo totourne bagagi tour nango na public. Ntango bato chaque fois baokomela bino, tu vois ke totourne neti bagagi neti bacasting ya Jérusalem oyo nakoloba oyo place ya ebimisa ekatakata baobaoba. Et je pense que eza parmi bameilleur gag ya année, bien qu'il y année esili te, mais depuis tobandaki batourne bagag, mais katakata baobaoba, je pense que bato bana poto baolanda yango basepele nango, basepele. Donc ekóma nango kutu toyokaka kuna bato batina biso bavideo de ekóma mpena distraction mpona ete oyo tu bato basepele nango. Et par la grâce de Dieu, eza baidée na biso, donc ça nous fait vraiment plaisir que tosali eloko mo boye, tojouer et bato basepele nango, donc ça va. D'accord. Soki nalobi nakende nango Fani Katale ya fia Chochocho ezala toujours mboka na ngai, nasala mwa chochocho moke. Soki tolobi ya Fifi ameka mwa moke koexpliquer combien de idées, baidée combien oyo ye moko ya Fifi nanu. Soki totali gag boye eza idée ya Fifi, totali gag boye eza idée na yo, après po ekozala combien de gag? Bagag, baidée na nga eza vraiment ebele, ebele, ebele mpona travailler na bachaîne ebele depuis yo na bi 2019 oyo na travaille bachaîne ebele. So toza na problème te, toza sans polémique, bachaîne. So neti na chaîne ya Karine ya Mado, toza na gag mo boye wana, j'oublie le nom, mais soki akoti eza gag eza ya bavie ebele, eza moins na ba 400 et quelques mille vues na chaîne ya Karine ya Mado. Ezaka mama colonel na salon. L'idée ezalaka Sundiata na Pakalowi baolula ya Mado, baya banda kokata suki, bayeba ete ke a mwasi ya mokonzi, baloba banda kokata, plutôt baokata R10 oyo azalaki mwana ya Mado. Bango baolula soki ya Mado na libanda, ah, baolobaka ba n'importe. Gag wana eza mpe ya biso. Ya biso to ya yo? Yanga, yanga. Bon, ngami koutiliser nga te parce que idée eza yanga, mais on joue ensemble. Yango nalingaka mpena otya nga te, natya ya biso parce que bien que idée eza yanga, mais bato bajoue yango, so bajoue mpe mabe esimba te. Idée eza yanga parce que idée ngambo nakomi, ngambo na mpe boule ta mosu pakalo ive. Idée eza boye, bayoki, basaleli, mais ntango atie mpe esprit ne na kati, c'est-à-dire ke elongo yanga mekomi ya biso. Eza wana ngambo nakomango kapa pa ya Mado wana naza mwa ta ba 4 gars mo ou mpe frappé comme ebele, mais ta 4 oyo ebeta trop. Toye neti na Leke TV déjà, pas Leke Chu, Leke TV officiel, bagagi ya oyo esimbi eza tellement trop. Casting ya Jérusalem 1 oyo nalobi katakata, casting ya Jérusalem 2, toza na video nakomi rapper, toza na ba tosala bagagi mosusu neti Aida komi ndoki na Leke TV, toza Aida komi miso. Nga alinga personnellement tobandela yango trop, donc tosala bagagi ebele. Aïda akomi miss, eza na Leke TV boye. Donc mpo kotourne yango déjà, toseka tellement trop na tournage ke je m'excuse mpo na voix kaka elanga Kinshasa, donc voix ezokita mwa ritoine elanga. Ouais, normalement toi na hiver na biso mpe toa fier na biso moi mwa période oyo mwa batentire ekoma bien. Donc voilà, ah, toi deux, bao quatre, biso mwa deux, mais deuxième na biso esala biso mwa bien, osenti ke so tie mwa bien. Donc Aïda akomi miss eza gag nalingaka makasi parce que kotourna yango toseka tellement ke nayebi te. Nalongo wana mpo na Leke TV, bagag tu tosala esimbaka déjà kote wana de esimbaka. Kinshasa Comédie oyo eza ya biso moko na R10, na Kinshasa Comédie toza na bagag ebele. Tosala au début, to tobanda tozosala bagag ya ba 3 minutes. Ezala gag moko tosalaka, tobeta Aida, aye osala test ya orchestre, tobeta musique, aye pendant na obeta asali gaz. Eza gag moko mpe bato batala ngo to etambola trop. Bolingo ya WhatsApp, nalosola na ndeko Aida, croyaki eza Aida, alosola nde na ye, atya photo ya ndeko na ye, tokutana nde boye. Gag wana ya trop. Et puisque gag nalingaka makasi na Kinshasa Comédie eza église bo toza, yo mpo ozala na kati, eza mpena. Donc je regarde ça tout moment. Ezalaka tosala église, yo et ngai nazalaki, je pense, interprète ya pasteur Boaz. Tosalaka quatre personnes. Donc pour l'église eza meilleur gag, natala yango trop, natika yango na téléphone. Bagag mosusu nalongola nango, natala yango to bien so elongi na téléphone bango na accès na YouTube, parce que namona comment quatre personnes, et je n'étais quatre, n'était six personnes. Non, yo Lianza, yo Lianza, R10, Aida, nga, Boaz, tosala eloko mona six personnes oyo esalaki soki ntango bacommentaire wana na se, c'est-à-dire du début à la fin yake bato tozoseka kaka koseka. Même tournage nango toyaki so totourne moke, tokati, toseki. Donc mpo eza na biloko bagag biso totournaka bongo, botourne yango, c'est-à-dire neti ame eza te, totourne na biso kaka. Même biloko mosusu bino to bokoti, c'est-à-dire bopesi tellement ke ntango bato batala, mpo biloko tosalaka so biso moko esepelisi biso déjà, seke moto atala yango oyo ye aza na ye profane par rapport à boulot tosalaka. Donc akosepela makasi po biso mo toyaka, biso mo tolamba, tosepeli na biloko tolambi. Donc oyo aolia fo asepela. Donc ya gag moko nalingaka trop. Et puis tosali bagag ebele ti et pas DDT, je pense, si ça DDT tosala, tozala mpe na yo ete tokutana trop, hein. Kasi tolobaka. Tolobaka, on est tokutana trop, to pas DDT, tosala gag vie de loin, azali koko na biso, yo na décor faki tolukeli mwa ujana mo par rapport tocréela nkela nkela ya ngani. Gag wana susuka bato batala yango, epesa flamme ya kosalana te. Kaka na kati wana tosala su gag mo église lisusu. En fait, journal bagag presque tout tourna, pas DDT, pas DDT, tourna bagag ya makasi. Gag boso toki tourne susu dernièrement awa mpe ezayanga, namona mpe etamboli to na Instagram, tokobuna na nzoto te to papa Maswaku, Aida, yo mpe ozalaki, je pense, journal ozalaki, tu étais là, ozalaki. Totourna na site wana, je pense grâce 243 na bosali te mpo ermo eyaka kaka cope nde eyaka mpo ezalaki mpe, ezalaki mpe idée nanga, tokobunda na nzoto, namona wana na Instagram. Sans compter que biloko tosala na balianza, biloko tosala na Bobikisi TV, biloko toza na bagag à l'actif, on a beaucoup oyo topropose, c'est-à-dire na période oyo tout presque bagag oyo régné régné ta mosusu eza basignature mpe na biso. D'accord, mais idée nini ezwaka oyo ya ko au lieu ke osala toloba bapièce ya mobimba, mais opréféraki okendaka mingi na bagag oyo eza ba 15 minutes, soki ebele 20 minutes? Idée nini eyelaka bo? Bon, sikoyo mpe bapièce, en fait, eza d'abord kokoma inspiration. Donc neti biso tosala boulot boye, je pense Fani ta biso jouaka, ezaka don d'abord kokoma mamutu, eza don, aforce yango te. Ozala wana ojouaka makasi Fani, mais ta biso wana tante ya peut-être wana tante ya koconspire idée mo boye ya nga nazala nango, parce que nalinga na mama okoma trop du nazalaka naotambola po gag ewumelaka déjà te. Il suffit kaka nazwa fil d'idée mo boye, eloko mo esekisi nga mon esprit, nazala naotambola to namoni événement mo boye, ndenge esekisi nga, nakozwa so téléphone nanga na note mo, nakomi kaka ata en tête wana, eza facile déjà. Ndenge nakomi en tête ya lokwa gag mobimba eza déjà wana. Ntango nakoya ta to ah, idée eza nano ya boye, ndenge kaka tobandi kodéveloppe, butu ezofungama, ekende. Pièce ya papier, pièce mpe akoma neti na Leke TV, bapièce na okoma actuellement tokende, parce que pièce au départ tozana place nango te. Oyebi ngai, bato badécouvrir parce que tobanda kokala. Lelo nde bato bakomomona biso. Toye, tobanda ntango tozali nodala anonymat, tosalasalaka, ocomprendre wana. Tobanda kokala déjà, babilo ebele tobanda osala entre biso na biso, baya matete, tobanda osala l'époque bobunda, bato bayeba yeba bino. Tobanda eda kosala kala, je pense ba 2015, 16, 17, toputanaka. Voilà. Mobaya kutu ayebi, je pense Thierry Mobaya ayebi. Tobanda travailler na site moko, j'oublie encore le nom, ye azalaki cordon, ye azalaki cordon. Tobandaki déjà à l'époque bosala bino biloko mpe bato batala yango. Mais tu vois, oza no inaperçu, osala no biloko no mwa bien, mais bato bazoyebana bango kaka yo te. Donc dès là, bato tu bayebi daki toza comment spécialisé na kocréer bagag. Eza facile kocréer gag, bien que gag eza pete te. Odelo oyebisanga, parce que président videlo so ayebona, oyebi ke gag eya pasi ke pièce. Par rapport ke gag, il faut esengisa bato botya idée bo en 15 minutes, il faut bato na gag, bato bayaka koluka mpenza bahistoire te ke bavanda batala. Eza il faut kaka bato baseka, tu vois. Tobandi kokoma bagag, bato bapesa biso place na bapièce te. Tokomi, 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 tokomi. Ntango bato badécouvrir biso nango trop, toyebisi bango mpe tokoma mpe biloko ya milai mpe na petit à petit. Mais bapièce mpe nakomaka na Leke TV, je pense naza déjà na, je pense donc na cinquième film oyo nakomaka. Ntango ozalaki pas de loin, ntango kutu ozalaki te, nde nazala na de loin, naoloba na te, nalongwa te. Non, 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 pardon, je m'excuse na expliquer mabe. Et pas de loin, bapièce neti bacomplexe nkela ya ngani, tobandaki kokoma ngo nga. Donc idée eza de loin, mais tokokoma ngo ngai six fois mobikisi ya lelo. À l'époque, six fois ngai, six fois mobikisi na masa so suprême, biso trois na de loin nde tokoma pièce wana mpe beta carton fort déjà na ba 2015, 14 wana. Na participaka soki tokokoma pièce ya molai, mayele ya pièce ya molai, nayebi déjà ke pièce esenga na introduction nango belema mosusu ya mike mike, esenga pièce vivre, esa mwa elengi, babiloko wana toyebi yango. Mais gag, ntango toyaki au début ya année, to toloba bien année oyo mpena moto epesi biso mwa baouverture na mabango e, bato babodécouvrir bosalaka mpe biloko bosalaka, baboni biso lokola bato bagag point. Tosalaka mpe tout pièce, tokoma yango, tokoma gag. Eza nango, eza kaka grâce, parce que c'est pas donné à n'importe qui. Ta mosusu, motu nyonso te moto akokoma na gag na film mobimba, parce que film mobimba eza ndenge moko boye. Gag omona, par exemple bavie nanga neti bavie lule, bakomaka bapièce ya bagaya ya danger, mais ta soki na bagag ya kosala nango te, tu vois. Tokoso bascénariste, bamama mindondo, ta biso tetika biso bascénariste bagaya bazobeli bamodero. Vieux Modero asala le deux. Vieux Modero akoma pièce, abeta po bagagi ne déjà erata te. Vieux Modero namonaka ya lokola le deux, baneti bavieux Matuza koma bapièce, mais ta biso na bagag akoma nango te. Na mosusu yaki ya chance okomaka na pièce na gag, mosusu azalaki gag, gag, gag kaka. Donc c'est un peu ça. Lokolo toyaki, bato bamonaki kaka nde tosala baga, mais en fait tout le deux, on le fait bien. D'accord. D'accord. Merci beaucoup. Lokwa nazwi vraiment temps mingi na yo, nameka mwa moke koprésente mpe oyo aza bongo ya biso moko ya kati ya ndako, ya kati ya Eco RDC, eza bongo Christelle. Tomeka mwa moke. Bonjour Christelle. Bonjour ma Fanny. Bien fille à Chochucho. Mais comment on peut se présenter, bato bamonaka Christelle? Christelle, kombo moko eza nani? Babenga Christelle nani? Bon, moi c'est Christelle Boansa. Boansa. Mais c'est pas le nom Luba, hein. Pas parce que quand tu as Boansa, c'est Luba. Non, c'est un nom du Bandundu. Précisément chez nous, le Bambunda. Bambunda. Boansa. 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 Ouais. Christelle Boansa. Boansa Afou Christelle. Ngaso na bi na peso ko abiki yo kaka kaka muchopi, c'est bon, non? Ah, muchopi alingaka yibanga yibinga te na kima yango abengaka muchopi. Alinga yiboni. Chombo. Taka chombo kila yango ekende. Yango esimba te, yango abenganga muchopi. Jour wana agambela ku babenga elilili ya pamba. Elilingi ya pamba. Oh, donc c'est que lokwa toza na bakolo elilingi ya mpamba awa na sur ye moko oluka. Donc papa, okobaptize mwana nga na kombo nini? Ya dan elilingi ya pamba. Bien mpenza. Nazwi na étudie ya na makolo ya bien, aa na taille na ye. Poali, mais na ndenge ya motudu wana nino namoni te, parce que tokuta ye noka na ndenge babeta biso, totemisa te, totemisi te. Po bakombo mosusu ekotamba na tai, ntango namoni yango boye, nakopesa ta Serpent de Rail. Serpent de Rail. Ah, yoka, ça va. Serpent de Rail te, moleki molai te. Ye esolola ye Serpent de Rail, aleka boye à la vitesse. Internet, yoka verdict, yoka 4 mise au point. Serpent de Rail eleki molai. Eleki molai. Voilà, Kataleya. Kataleya. Donc babilo mo kombo mo ezokata mwa si Moi, six lettres. Abonga apesi Indila. Indila. Ouais. Ah. Indila. Indila, pourquoi? Parce qu'il y a une chanteuse canadienne française, Indila. Et donc aza ablufanga déjà trop. Maintenant moni na batik na ye, maintenant ndenge soki ya presse, soki ka Indila, kokeno yango trop te, Indila. Indila. Ouais. En tout cas, merci beaucoup, merci, merci, merci. Voilà, tozongi sikoyo, topesa mwa mokie résumé ya Ya Fifi. Parce que ntango bato mosusu baokanisa na obenga Ya Fifi, baokanisa kwa na obenga Yaya. Donc kombo ne mpenza eza Ya Fifi. Donc soki na bina tia Ya Fifi, soki na bina kenda ona ya Yaya Ya Fifi. Donc esolola te, ebeta déjà à côté. Ya Fifi, tobeta sikoyo lisolo. Ya Fifi, toyambaki yo na télé-réalité na kati ya Eco RDC. Pesa biso na rendement ya télé-réalité. Oh ouais, déjà na télé-réalité Eco, merci, parce que eza plateforme moko déjà bosala eloko mo boye mpona kofaire découvrir bajeune artiste soki toza oyo ayebi nga te, tu vois. Ya nde mo mpe naoleka lelo, moto mosusu mpe ta mosusu première fois na ye, ta mosusu amona nga matira attention te. Déjà c'est bien parce que tosala bilo ebele, bato batalaka biso, moto mosusu atalaka en passant. Oh, mais tant que il y a quoi télé-réalité, beaucoup de gens. Oh, c'est toi, on a la roue déjà. Voilà, donc feedback dans les bien parce que les gens ont beaucoup commenté. Tout le temps, on va commentaire par rapport à l'histoire, on a rappelé, on a bêta, en tout cas, les gens ont compati. Parce que combien bon, pour ne pas taquiner les gens, parce que combien là, trop, hein. Bon, je vais pas un peu ko les bato sur le babolaka beaucoup ça, mais voilà, et ça dépend mais au moins, bah, tout le temps, bah, combien là, tant les cas, en tout cas, beaucoup de gens m'ont promis. Ouais, frère, on va faire, on va trouver quelque chose, on va faire, on va trouver tout à fait, tout à fait, mais bah, fin du mois, les cas. Bah, fin du mois, kokate, bah, tebele, bah, la bah, tala, on so, moi, so, bosani, hein, pour attaquer, tam, so, na rappeler, quand tam, so, so, bah, tala, télé-réalité, voilà. Et puis, bah, la fin du mois, mais je pense que bah, fin du mois, elle est kébélé. Mais il y a aussi une personne qui m'avait aidé, il y a des comboté, mais à laquelle je ne cite déjà pas les noms, parce que père na PC mo dans son tala tout ça, ma bébé, c'est fils, tout ça, mamu ebele. Merci na Eco RDC et dai bato ebele batala nga o biso bamona nga quand en passant. Vraiment, je vous remercie. Et s'il faut koloba Ya Fifi, Ya Fifi, Ya Fifi na outi artiste comme artiste normal. D'abord, comment vous tapez ça? Donc moto abeta c'était ce vie de loin présent na présent na biso, napesi mbote place aza na Jobu na son fils Sevinongi, baza ana boyebi place azozwa basoin na ye. Nauti osola mpe na Sevi ka na batongo awa, napesi bango mbote place bazali, et puis babonne guérison président. Tozelo kaka wana président na biso. Ntango tobandi groupe na ye, nayaki na nkombo nanga cité, nga na cité bamenga Firenze, Firenze, parce que nanolinga mama bilamba. Ntango toye théâtre nde ezalaka nkombo no nani, napesi nkombo na nga wana, yango mpe tambola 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 na bapièce tu ya liboso. Aya tokomi na pièce oyo ya Nkela ya Ngani delo ya bino, ata na créaka mwa style mwa bi te, naopesa o principal, mais nkombo ya Firenze taka nde abi te, nkombo ya Firenze déjà présent apo azala nango apo Firenze abi yebanda osala bambouteillage, il faut ozala na nkombo no moko. Navandi sikoyo kasona mabe, ngai deya komona bato bamesani batala babi te, naopene kombo. Or baninga deja nde tovanda bandeki kobenga Ya Firenze, mosusu ya ndenge koma Ya Firenze, Ya Fifi Firenze, bo place Fire Ya Fifi euta Ya Firenze, ya Fifi Firenze, baya yakani ya kaka mpona koharmoniser nde delo esabi te. Déjà mama sano babengako Ya Fifi, ezalaka bien, abi tika na Ya Fifi, tozwi Firenze tolongola yango, abi Ya Fifi, abi eza déjà kombo mo boye. Lelo so ezali na comédie parce que tota mwa mobali Ya Fifi ndenge et puis mama aloba na ngai yango mpe koma lelo directement. So moto ayoki Ya Fifi, aluka fo ayeba pourquoi Ya Fifi. Moni question wana, eloko ayebisanga ata tofabi tika kombo wana eyeba dosalo bien, bato balongi kaka po nini Ya Fifi. Yango mpe ekomaka so moto ayoki Ya Fifi, fo bituna yo nde obengaka yaya. Ya yo gana ya na leki no to ndeni to mosusu, oh, mais bon, mobali ndeni ya Fifi. Donc en fait, ya Fifi ute na Firenze nde delo ya Martel abi tikala awa nde kombo mpe tikala ekenda. Et puis mambo aloba na remercier ya de loin parce que aza visionnaire. So bosali mambo aloba te, tosala boye, nayoka plus wa biloko te, ala mwa lisu nde mo boye oyo amonela makambo te, tikala ya Fifi. Et puis voilà, lelo so moto ayoki kaka ya Fifi, eloko ya liboso aleka tuna, ata bosoli na tuta, mais nalinga nayeba no ya Fifi nango ezalaka mpo ya nini, ozala kombo mosusu te? Non, mpona bato balinganga nalia na kombo nanga de mon vrai nom, Chancel Chibanda Chibanda, je pense aloba yango Chibanda Chibanda. Je suis fils Luba Swahili. Donc mon père, c'est un Muluba et ma mère aza moto ya Katanga. Donc na mélange ya deux, fils aîné ya famille na biso. Je six petits frères, donc toza sept, fils aîné ya baleki na nga, né d'un père Muluba et d'une mère. Voilà, napesi bango mbote. Mpe ma mère atala baémission trop na YouTube. Biloko mpesi nasalaka gagi nini mpa biso, soki bagagi nyonso tosalaka ezalaka kuna, mère na biso atisalaka batéléchargement kaka to place abosaka wa wifi ezalaka, so avandi kaka ga oyo ata eloko mosusu yango nakoma baréserve ya kosala biloko, parce que mère na biso aka sozo joue, osali kaka scène mo boye ya mabe, omonaka ye mutali biso babengo. Mais nga sikoyo nayesaki mokomprena te na artiste. Mère na biso kaka osali théâtre, mopesi mutu pièce, tosala na bino wana ya lilo wana. Mais je te jure, oza mobali na yo. Ah, mère abenga bi, mais yo ozala na soni te, omoi te baleki bazalaka so. Non, mais moi je suis artiste te, baleki bazalaka oza théâtre, opesa mwasi mutu bisa bi mama so olingi boye, soit kotalaka no te, tala ese na bi, ou soit kotalaka na lisusu te, po na bi à chaque fois yo jugeanga. Moi, je le fais pour ma vie. Eh, yo so atali scène, opesi mwasi, eh, yo mpenza otali baleki no baza a baotala, oh, mama, ou soit botala na bino yango te, parce que na otika kosala yango te, eza boulot, eza baexigence nango elobi te ke na kosala so nini yango moni na baréserve mosusu ya kosala. Nakoma kopublier biloko mosusu na Facebook na so na publier kaka mare ma moko te, bato toza ami, soki opublier aocliquer, aotala mwana suka. Mais télé réalité liboso tosala, ayebisanga oyo j'ai suivi, natala, mais obosani koloba mambo ebele. Ayebisanga bato ebele bayeda biso na vie, obosana yango na kati. Oui, ma mère ayebisanga abi natala télé réalité, oloba ye bien, mais abi biloko abosongo sa tunanga nano. Bon, ndeti bato yango mpe mama alobaki tsotso eza mboka na nga to mama alobiki bato yango ebele obosanaki bato yango. Nakosite, mais oyebi ke télé réalité wana, en tout cas ezala suivi. Mama Ridi Noka na sita ye aza na États-Unis, mama Ridi Noka ayedanga na sita ye, atala yango directement nakino ekoya de eza na tala yango. Mama Ridi ayeda nga. Et puis mama Linda, mama Linda aza na Kini, mais bana na ye, Gilles Kitoko aza na poto, je pense Hollanda. Je suis Kitoko abouchaka abouchaka trop, bayeda mama trop, bayeda biso. Et il y a aussi maman Lumière, maman Lumière na salut mpe aolanda yango, elle est ici à bouger un peu trop, toi qui n'a. Donc elle n'a évité soki o mama alobaka, bon, c'est une personne wana mokili onde bato mosusu basalama ka mpo bayeda bato. Elle a vraiment aidé notre famille à continuer à koaider biso, elle continue d'aider notre mère. Donc merci de place aza maman Lumière. Ah ouais, donc napesi ye mbote place ali, je sais que soki olanda te émission ate ekoma, parce que ekoma kaka. Merci pour tout et bato tout bayeda biso. Pour ne pas être ingrat, il y a beaucoup de gens qui nous ont aidés dans notre enfance. Nde nabeta bato baso balanda télé, par exemple bato moyen tozongela yango eza te. Oyo moto akolanda biso na katikati, peut-être télé réalité nango eza na eko ntango so alandi histoire na beta oyo akolanda kuna. Donc je suis en train de remercier bato par rapport à oyo nde mama esanga yo obosana bato misusu bayeda biso. Il y a beaucoup de gens oyo na ozala ingrat te, ntango mosusu mosusu nabosani, celle Dieu sait, bamama Sele sont beaucoup, bayeda mare na biso na bato. Lokola eza tokozwa journée mobimba, na journée mobimba oyo toza no obanda koglisser. Voilà, donc bon, nga e mona ndo yaka yaya bato basunga. Bato basunga biso ni baza. Mo ya so nga na bosani, natindi Christelle, bato basunga. Merci beaucoup basungi. Voilà, donc so oyoki kaka basu. Allez, yo bwaki mbaa moko. Merci beaucoup balobi Alain Kiala Kiala ya ba Alain, merci beaucoup Alain Kiala Kiala ya ba Alain, mon vieux, balobi vieux na nga. Donc umela fanda na ngwende non, parce que bo mérite ngo na kati ya mboka ya 4 saisons. Ah, biso toaka na 2 saisons. Eh Nzambe, été na hiver ya biso, bino kuna été, hiver na nini su? Ah, ah, esuki wana yoka niveau. Ba na été na minute na poto, donc ba moi ba otoka yango bana poto ebele bakiti boye, parce que oyo bakima na bango moi baye na bango koto ntango kote oyo tozonga bango, bango baoke kuna hiver na bango ebandi, bato bakomprena nde je ekendaka biso mpe towana biso na ete na biso. D'accord, avant tokɔta na oyo ya motuya oyo toza nango bongo mokolo na lelo na ete Christelle, na ndenge olandeli ndenge tozokende na rythme oyo, nayebi te, est ce que likambo aloba ezali? Likambo oloba eza te, me mbala nsima invité akoya abenga biso na tina soso tolatani pa mama na mwana bakolata eloko moko, ma invité te mpo nabebisi aza mposa dondo ya famille ya bato. Ah, merci. En tout cas, en Non, tout non, cas. non, c'est pas aussi mal. On venait de perdre notre sœur, Maman Mindondo. Solange Mindondo, oui. Et babi matanga et pas bakolo nango esilama moko te. Du coup, na off wana oyebisangaki ono travaille te mpo na Mama Mindondo. Comme pour baartiste ebele, batournage estopaki. Du coup, tokoki ke mpe kamba mo te kosala neti rien n'était, tu vois. Nde kaka nde matanga moto aleki na ye, non, quand même soki molinga ye mutu oyebi so mpa na bino na famille so bokufeli mutu, attitude ya matanga, je pense même après kokunda yango batia même 40 jours adi tokocontinue, c'est pas aussi mal. Touti okunda ya Solange Mindondo, so mpe Yango wana. tokute na coïncidence en noir nasi verdict eya nango mabe te. Eza kaka ke mawa na mitema, mais on continue à travailler parce que la vie continue. D'accord. Merci beaucoup, wana napesi bongo merci. Na un grand merci balobi na première dame, première dame, mama na biso, topesi ye mama Denise Tshisekedi, topesi mpenza mama Denise ba merci ebele na koya kotala famille ya ndeko na biso oyo akufaki, Solange Mindondo. Merci beaucoup na mama Denise et pourquoi pas merci na mama na biso Olive Lembe Kabila. Donc merci vraiment na bamama, pourquoi pas aussi na mama na biso, député na biso, en tout cas merci beaucoup mama na kozwa temps oyo au lieu ozala na bureau, mama Denise, au lieu ozala na makambo mosusu, kowuta no directement ya voyage na yo, okiti ti na kati ya famille oyo bakufeli. Merci beaucoup. Nazongi bongo awa ya Fifi. Jour mosusu tozalaka na ndako, biloko ya Fifi alingaka kolia, mais nayebi à chaque fois soki tokutani na ba R10. Merci à toi aussi R10, eh, fule fufunia, hein, R10 na salut. Donc nga linga français te oyo longo oyo oloba na mabe. Napesi présence ya na yambi esengo makasi mpe maboko ya kofungwama ka nde nalobi makolo ya kofungwama te, me makolo ya kokanga na ye moko balobi le fufunia R10, les Foufouniens. D'accord, merci beaucoup. Présence des Nabiso derrière la caméra avec Verdict Yoka 24 mise au point. Tozongi. Nayebi ke R10 les Foufouniens, ye aliara mingi fufu na mai ya lobo. E mai ya lobo te, fufu na mai. Donc ye pena 4 makwiti le roi Modero, Modero alia yango na biloko, mais alia fufu na mai. Soupe te mais mai. Sko ya Fifi, il y a des fois na ba tournage pour nous lia ezalaka mwa kokoso. Donc moins sucré et okoleka. Mais kolia penza ezala na mwa mikakatano. Siko mpo ndeti na ntongo boye ya Fifi alamuki, ya Fifi alia bien. Il faut ya Fifi alia nini mpo ya Fifi alia mpenza bien, ase sentir avant nakende tournage na lie, faut ya Fifi alia nini? Avant que tournage, bon, oyo eza vrai, na batongo so nalamuki na difficulté olia, surtout bajour ya batournage. Nalingaka mpena kodame, donc nde nalongwa nanga ndako jour ya tournage, des fois nalia elo te, nalia te. Donc bapekisaka nga yango mpe trop, mais nde na mesana nde tozala na batournage mpe, donc so tosala nde esprit na ngai komaka tosala no mamu tosala mwa naobosana kuna bino toswanaka ta mosu bino bato Bongisa maloba oyo ndeko na mwasi, bongisa maloba oyo ndeko na mwasi. Donc nakomaka koswana na bango parce que des fois nga natiaka nde nga nakomi nga natia esprit na nga to bo bien nzoto na natia bango nama ndenge bato te tosalaka nde tokokende faut tolia, faut tosala. Bon, moi je peux manger le matin boye soki nde na ndenge ya normal. Bon, biso toza biso baluba, batongo boye so neti badive eza nango. Shima milala. Badive mpena na ndenge ya bien mpenza, donc batravaille, donc neti nga fufu elala nalingaka yango. Donc, un bon moluba qui se respecte, donc so odama fufu elala te wa moluba yango ya ngwansu ya ngwansu. Donc nga nde na boye déjà fufu nanu na babutu nakoka kolia yango su te depuis un temps. Donc à partir après 20 heures nde nazonga ndako, so nakuti fufu na kolia yango te, donc ekoma déjà à récupérer. Demain Donc, matin. Bato bayebi daki baosimba te, ezala na o te tobwaka babwaka po chez biso. Et puis grâce à malchance, et puis na parler nde ezala na bapetit tu baza na balia fufu elala te, mais ce que ngai oyo so babule etika ata 4 oyo kaka baotante baotelanga tokobwaka. Bon, tobwaka mpe déjà te parce que eza bien te. Biso tobandela yango, biso tozala deya contre moto abwaka fufu to biloko kolia. Biso fufu déjà ndenge na masango, bongo ate evandi ti 19 heures, ntango na pokwa boyaka batia yango na mai, tosala yango récupération. Oyo moto ya moluba ayebi nde basala yango, tozwa yango botie na mai, bofini fini fini fini, ezongi potopoto, bobalo oyo botie su mosusu badielambami. Donc nga déjà na batongo boye so mwa fufu ya bien ya moke, mwa nakala mwa nini nakoleka nango, mais telema ezala mwa mpasi babiloko yango aire mo boye wana tobimaka kaka otie nini, mais un bon fufu na ntongo na biloko elala na olia na nga. Sans ndeti boye fufu elala mpe awa eza te. Eh, sikoyo tosali ndeni? Fufu elala eza te. Mais le fufu nia, tokolukele mo fufu. Tokolukele par rapport à par po fufu, par rapport eza kwa bokoko, bokoko bakata yango te. Bolia mbala. Mbala ndeni? Mbala. Mbala eza ebele, mbala sukali eza. Ya Mbala sukali. langue eza. No, mbala sukali. Tozwi mbala sukali, tolambi ye na mipanzi. Yoka yo lia mbala wana. Mbala ya sukali, tolamba ye na mipanzi. Oliaka bongo mpenza, olie mpe? Mais c'est sûr que eza délicieux, il faut komeka yango. Tokoliaka eloko moko te, tu vois, kaka na compte eloko tokoliaka eloko moko te. Chaque fois faut eloko mosusu na osentir ke omoni so tokoli na baidéologie moko ya bomwana, babiloko moko boye emankaka biso. Mais eza barepas moko boye, je pense que emanke mpe bato ebele oyo balia yango. Bolia mbala na madesu, je pense mosusu bambala bosangisi na madesu elekaka. Kunda. Kunda, ah! Omina boye ezongisi mpenaki mwana mo ezalaki mpenaki so babe. Et puis eza na beton moko nakosa o te ya leloko eleki wana te. Mbala wana, kunda, sucre, so batieli bino yango, donc eya lokwa bayebisi bino tolala pongi bolia te. Eza mpe na pale so batia bongo botuna so te: "Mama, on va manger quoi le soir?" Donc oliaki yo bongo ndenge e oyo nini batiaka. Christelle okwa aza ne kwede mwa mosopi, donc ye akokose. Kolia yango mpe eza nutritive, ezalaka bien, eyesa mwa gaya. Lelo nani wana to namekisa bino eloko wana, nayebi te. Nalamela bino mbala ala mipanzi. Donc mbala ala mipanzi. Ala mipanzi. Est ce que R10 sikoyo olukeli, osaleli R10 yebaki eka na biso? Bon, pour une première fois, fois mais quand même bilo mosusu. Non, nayebi ke fufu, effet oyo mbala epesa na libumu, eya même effet na fufu. Dégâts béton etika, eza dégâts béton etya nde eza likambo ya béton. Mais le fufu nia. Tokata na maboko. Fufu tokati na maboko. Osa mpe mwa gymnastique, mbala gymnastique eza te ka otoka na otya. Otoka otya meko bosa te mbala a kilo. Fufu bu national. Tolambela osango mafufu ndeni, tolamba biloko, tosangisa yango, bon, tolongo elo mipanzi. Du genre ya chakula imbwa. Bon, tobenga mpenza chakula imbwa te. Pas tellement chakula imbwa, parce que chakula imbwa tozalaka tosangisa diku. Matembele, loso. Tosangisa mama, botie matembele na loso, bosangisa yango, bofiniki, bwani kolandela yango kaka wana chakula imbwa. Mais ezala loso na matembele po mwana différence. Chakula imbwa yalokwa loso na matembele, obaloli baloli, odame. Mais so na chakula eza osangisa yango, etoka nzela moko, tiki yango, oyela yango boye. Ovandi na ndotaka sikoyo. Donc bato tu nasalue, bato tu eza baenfance na biso, bato ebele bakenda bamikili, tu vois, bokoma bakote wana aire mo boye eli bokomaka trop de McDo, banini mabe matame oya mpe trop hamburger. Bato mikili akomaka mashu naa na McDo, naa na KFC, c'est bien bon. Bokoko chakula imbwa eza écoute bino te na poto matembele ezalaka. Oui. Ezalaka verdict. Yoka ezali no. Bo eza légume mpo nini ezala te? Bino botia nde matembele na poto ezalaka te, ezalaka. Eza gu moko te, biso eleki oyo na gu. Bon, c'est tout à fait qu'on s'appelle normal parce que engrais chimique, format, mais biloko moko, mais biso et puis matembela bien eza matembele oyo ebimaka pembeni ya dalle. Ya fifi. Je te jure. Ya fifi. Ya fifi. Eza pembeni ya dalle, eya na engrais chimique naturel oyo motu ye mo adépose, eleka na sa mabele. Ya fifi eza mokoloko oyo eza bagagi. Nanaisa yo matembele, tala le meilleur matembele. Mpo na nini bazwaka basalite ya bangulu, baobwakela biso comme fumier? Eza na fumier eleki ya excrément te. Nasi bato basala banini, bato basala gros biloko wana, biloko nini bayebi yango, extrêmement, c'est-à-dire que biloko ebimi pa dérivé, matière bazwaka ya ngulu, babwaki yango. To biso tolekaka na bachantier, oka solo banini, bon fumier na ndunda, et puis ndunda batie na bania bangulu wana, suka na sebene. Yo okozwa no ya yo, osangisi banini yamoni oyo ya biso ya kini ezalaka oyo olobi ke yo ti oyoka o ya kini ezalaka gu, eza nde mpo ezwi systématique. Yo ti oyoka gu et puis mpo lava yango nde kaka mwa bien. D'accord, merci, merci. Wana tozocontinue, tokende bongo na oyo mpenza ezali ya motuya. Ya fifi, lelo ozosalela biso elubu ya bastar, elubu ya bastar ya kati ya Eco RDC, parce que ozosalaki elubu ya, ozosalaki télé réalité moko. Na lelo tozwi yo bongo journée mobimba ya elubu ya bastar oyo kolambela biso lokolo obe kolamba. Balamba mbala basangisi na mipanzi eh, au lieu que to toboyi eh, oke betela Fabrikas lisolo ba maestro kuna non ndenge eza boye na makambo Jean Thibaut Tshibwabwa ba ba, ba journaliste ne balie bapesi mbongo te na na eya oza oyo nabokoli bon mpo nga alinga ntango nazolakisa mikolo lolenge bakataka fufu ezala bongo na mbongo na biso moko hein verdict je peux non voilà euh, ah, hein. Voilà ah bon? Donc tolamba eh, mbongo na biso budget na biso topesaka ezalaka eh, 20 $ osomba osomba biloko oyo eza likolo ya 20 $ etali biso te. Embadi osomba biloko eza na se ya 20 $, embadi. Bino mpe 20 $. Mais biso topesi 20 $. Bon, nga na olamba biloko esalaka biso tu tolia. Donc tu vois, 20 $, c'est beaucoup, c'est aussi peu. Soit donc quantité ou bien qualité, mais moi je préfère pour toi tongo. J'espère que biso tu non tolie te. Faut tout ça eloko mo boye yo pe koti mwa béton moni journée nde ezalaka boye mpo nga koma nga koma oliaka une fois nde na oliaka boye nde journée nanga etiaka ya komelamela mpe kini toki na rythme wana. D'accord, mais okosomba biloko yango place ezali? Place ezali, tobima, totambola, toki vivre frais, toluki mipanzi, toluki mbala. Bon, je pense boko idenga tokende ensemble. D'accord, merci beaucoup. Tokokende ensemble. Merci, merci beaucoup na bandeko nyonso balandaka Eco RDC wana. Bo toke kotika ndeko na biso ya Fifi la Firenze asomba bongo biloko na ye to ya kozonga bongo bomona ndenge nini ya kolamba. Est ce que ayebi kolamba? Tokotalaka soki ayebi kolamba te, pas question ya koaider. Tokotala mpenza verdict yoka 24 mise au point. Nayebi ke misu na yo wana, mise au point wana ezalaka pamba te. Donc okomona mpenza soki azolamba obi azolamba te. Verdict ya dame motu fa ndimanga nde verdict atiaka tembe pa masanga. Tozali na bashaba, tolia bambisa shaba. Lelo eza shaba te, tokutane kotonga fo alia loboko nanga ndimanga parce que Jani Budito aloba nanga aya Fifi oyo nde oyeba no kolamba te. Mais naoloba te, j'espère que Jani Budito kolamba na nga omona yango awa naloba trop te boki otika na marché. D'accord, merci beaucoup Laurent Titu Bobo, Jonathan Titu. Sango malamu na matoi ya bato epesi Eko RDC. Balobelaka politike, basalaka mpe émission ya musique, émission losambo ejali. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Eko RDC. Na mike mike ata yo moko bon esalaka eloko te, ezalaka ezala na nzungu. Mokuse oyo. Mokuse oyo jogo. Kilo. News on time. We bought Molema, Fanny Gadalea. We don't need no fake news. Daniel 4x4 de la presse congolaise. Verdict, your goddamn team is good. Nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo. Sango ya Kongo elalaka na Eko RDC. Boss Jean Chibo Chiwabwa, tokomema bango kaka kokende na bango. Machuda Daniela, Daniela Machuda, Machuda ya bama Daniela. Merci beaucoup, tozo continuer, touti bongo wenze toye ya Fifi. Présentez s'il vous plaît, présentez biso biloko na yo. Natiela oboye. Bandino awa ya plus important eza mipanzi tosombi awa. Mipanzi nasombi yango oyo natiango awa nayesa bino tolia te boye po tolia. Donc voilà, tolia soki etikala etikala. Ngai alingaka te bato balia tokata, nalinga mpenza tolia ti na suka. Comme ingrédient na utiliser na tomate, tu vois, tomate ya mbuma naza na ndembi natia ngo mpona omona bilo na nango na ndembi na ai nazwi de matungulu ya minene topesa saveur mwa bien. Feuille ye yo. Saveur nini? Délicieux. Yango eloko yelia. Coupe jaune. Po biso obenga yango elengi. Omona. Ok. Des foufounis. Feuille lisusu. Wani muscade. Muscade. Céleri. Nyonso ekota. Nyonso fe ekota parce que jumbo na biso yango oyo. Tokosala eza des sauces. Bon, d'abord faut mipanzi à un certain moment faut tokalinga yango nde ezala après ensemble ta tosangisa otali kote oyo poivron piment il faut ezala kati parce que eloko to ya mosuni normalement so mafu mwa piment ezala parce que mpona bato misusu bakayokaka mwa mwa zeya ya bato misusu aka eza important piment ezala mpo bato nyonso meme nga neti nga nde na boye déjà eloko eza neti bamadesu babiloko to ya mosuni so pilipili ate nakoka kolia yango te. Madesu ya mosuni biloko na madesu non eza mosuni totefuna nini totefuna madesu. Et puis mbala lobaki yango eza tellement ebele mpona biso nga nzala nayebi te kutu na matela moni mbala nyonso na somo. Mbala ebele boye. Faut tolia ti. Il faut tolia. Bon. On peut maintenant commencer les boulots. Nabanda na non, nabanda na mipanzi. Nabanda na mipanzi. OK. Bébé yoko no edinga na mai wana, edinga na mai. Nde namoni mipanzi mpe nakanisi Gianni Budito. Nakanisi Gianni Budito. Alinga mipanzi, alela mipanzi na ba degré moko ozwa idée tu sais. Je peux avoir ba edinga na moi eloko moko kuna. OK, merci ma chérie. Mais actuellement na kini mipanzi eza na top parce que bakomosalela yango bakamundele. Oyo kuta doda ole kamundele nini ya mipanzi. Eh mais ba kinois ba invention hein. Tolongwa na tige ya yo ezali ya deno wana bato balinga soki koma na mopanzi yango wana nde makambo. Merci chérie, yango na nango besoin. Nasi na banai na mai parce que tolingi retard te. Tolingi retard te. Mai epesa na otemps moke omona nini na évoluer après comprendre. Merci beaucoup tokutani bongo sima natikelo micro yo moko ozoloba. Tikelaka mpona lobaka na ngai naosala boulot na nga. Lefufunia natiki bino kasi. Ok. Mipanzi yango eza ya sika. Ya sika. Soki mpene ebele baya bana nzala balia tasa. Ya fifi akaba. Tio mipanzi biloko mosusu ya miku ebele. Oyo. Nakoma ebele misu akaboli. Oyo baki abuka buka yango te. Te bakoma kobuka par rapport moni basomba bango déjà na bachambre froide. Bango siko badétaillant. Bamibukela te babukaka par rapport moni bato ya chambre froide baza na banini ya minene. So bato batekela biso na bavivre frais baza obligé baba badétaillant. Il faut babukeli yango à partir kuna mpo azala na temps su te bano katakata. Chambre froide ya bayaya basalaka. Mwa bayaya bo babukaka bukaka wana. Combien mosusu? Compte, mobali tolamba fo kota misuni. Bon, bino awa bokoki boza de bozangisi bato mibale. Ozangisi mobikisi na lianza. Lisofo te tozali na elobi na feti ya leketu donc alali bapongi kuna ya kosakana te. Auteli bo mamu na ye taka mais leketu aza ndoki. Alingi moto akata feti te ezalaka. Bosisi feti Feti biso longo na 6 heures presque. Masanga. Alcool, masanga na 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 biso na nzela mutuka na okakanda chauffeur. Leketu azolanda bato na feti na ye. Taka Diane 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 Dada. Nani Deborah Bwanga journaliste. Bayokani bakima. Bando bima. Leketu ne nyoka. Alanda bango tina presse azongisi bango. Lianza yanga akende bana une heure. Lianza soko kopo leketu. Teka sasa lembi na ngai muza kende te. Mélanie Libela. Dans les fêtes, c'est les gars très bien. Bila fila yaki. Pas mal, papa m'a soir. C'est pas mal. Sikoyo, maya moto no tuna ngai fani. Tout na maya moto so ya nini yango yango. On maya moto to soka ya mipanzi. Ko tuna pourquoi faut soka maya moto. Oh soka maya moto. Voilà, on ba mipanzi ba tia yango na ba etiza ba formol ba biloko mwa bongo. Faut otya mipanzi na mai ya moto, efanda mwa quelque temps, ocomprendre. Navandi aoboma yo, oyebi efe ya mai ya moto, efe ya mai ya moto na eloko aboma microbe, aboma mobele. Donc ifa vanda mwa boye, elobi te tootokisela yango awa, non, awa eza juste kaka po eboma mwa biloko mo boye wana. Ntango tokozongisa yango sikoyo, tokini etape na biso. Donc so na sisi awa, naza obligé nazongisi na nzungu na kati l'épice tiango de l'autre côté. Donc tolambaka, mais na moto wana particularité moko, voilà, tolambaka biso tout. Moi, je remercie un peu mes parents, mon père Patrick. Biso papa naolamba, biso nomona mon père na biso atanga na internat. Donc côté kolamba, ye bajour mosusu neti mère ano travaille trop. À l'époque, père akomaki kosala pokwa, mama asalaka moi et puis mama moi pas pokwa plutôt. Donc so mama oza te na absence na ye au début, papa na biso moto anolamba. Soki omona père mpenza boye, père alambi mpena, osepeli. Biso papa anolamba makasi, osepeli mpenza. Papa Patrice Chibanda, napesi. Malheureusement, père na biso non atalanga na TV te. Esoyebi yango tout le temps nasala ata non ata eloko na ngai mona TV, nayebisanga kaka nazwa chance otala biloko te. Nabai ku dernièrement, donc nayesaki fo nazwa baélément na téléphone, nakopesi au moins mare atala. Mare na biso vraiment, Pascaline Rokati, nayebiki nde na otala video, otala nango, atalaka. Donc mais papa nde ayebisanga bi abenga babetelaka kaka masolo, mwana no akoma artiste, mwana no batuna yanga, mais moi, j'ai jamais eu la chance. Sur quelques minutes kaka nde naloba ife esala. Moi même changer quand même couleur, hein. J'ai parlé fort qui est bien. Sorry, sorry. Comme les SAQ. Vi nanga singa niao, garçon relax, alingaka boye singa niao via idéologie na Thomas Maketo. Ainsi ma grande sœur Charlie Kambaja, ya Charlie amona ya Anangoi, vi nanga Joseph Didi qui wana ba grand frère ya palais, la famille est sacrée. Ota ntina bango comment azodéchaîner makusa. Donc nasikata na bipise nyonso awa avant mona soki bana solution ndenge ezala. Sorry. Allez. Ouais, ça se la tomate. De toute façon, la tomate ya mbuma wana epesaka mpena saveur mpena oyo mpena na ndenge ki local. Kozwa place selon ya Fifi vina nice elubu selon ya Fifi. Me nayesi bino bamasa bozawa ofani oyo nani so biloko na bosepela yango te. J'ai même ma main à couper. So biloko bosepela yango te, natie liboko nanga coupe nde balobaka. J'ai même ma main à couper, na mitie nga moko à couper. So bosepela yango te, bokati nga liboko avant. Dak Mafuelele, master nanga na États-Unis, ayebi makambo ya Fifi naa na défi, défi ya kosangana te. Voilà, bana poto bao bazola sénateur na Christian Lukoki, poto na poto sénateur bao bazola. Donc na petit nanga Tishiki Mbala Vova de Grenoble, master nanga Arne Sala, poto na poto. Donc saper akosakana te na Lyon, ye ici c'est Lyon. Donc na mambo ya mikili bilamba etikala chez master nanga bomwana Arne Sala. Sikoyo komo ya Fifi aodécide. Donc after, après maboki, toyebaka mpe kolamba oyi soki bato maboki nde bobengaka biso. Me donc so nabali mpe madame pa onyokwama ne te, otie kuni madame te, sauf nalingaka nde position te na olamba na ngai, me nalinga te oyo banotindanga na lambino, me na olamba na ngai. Biso na mona père na biso osala na parler. Tant mère aza te père alambi. Sauf que na okoma esclave na olambelo te. Quand même nga fana luka mbongo na mosusu. Mais sikoyo nga sikoyo mwasi no omona nde devant na opesa mwasi na nga mobali futur mama eh? Bala sikoyo mobali aye bolamba nomona nde ezalaka elenge nanga lamba mabe. Sikoyo yo moto okorige, tovandisi yo wana, tosipesi yo papier, tosimbisi yo, beta mwa poivron chaud chaud. Namoni moto nanga de ekangi ya osalana te, biloko ewumela te. Nabiki bana mai, bana nzala. Eza bilili ya l'ancienne, je te jure. Bato bandeko na bakenda bamikili banini ere mofo, toliaka boye, tokanisa bomwana na biso. Mala mpenza, je pense ke na poto eza nango. Voilà, naseka biloko ya mike ya suka. Voilà, nabakisa nini awa? Voilà, céleri. Et puis ndenge opesa babiloko na biso ya mike mike eza wana. Ok, natika yo place wana. Bandi na biso ya Eco RDC, tozokontinue kaka na émission na biso ya elubu ya bastar na star na biso ya Fifi, mwana mobali na komba basi ya Fifi. Yebisa ngai, tomoni solution nyonso osali, sikoyo okomi na étape nini? Bon, ah, tokomi sikoyo na étape ke biloko emata na nzungu. No nasisi mamu nyonso tu solution bando tuna mbala ngo tolamba ngo nde nini yango oyo. Naotya mbala na nzungu, tobanda na mbala, natie mbala, tobandi na yango. Donc chaque fois so olamba yango boye, faut banda na mbala nano ezala na se. Ok. Soko obandi na mbala, mpona nini? Bon, omoni mipanzi déjà nabwakelaki mai ya moto. Donc ere otoka mbala azali mpe na se, malgré ke na ere olamba esangana na yango, mais mipanzi aza wa mai ya moto déjà esi apesi déjà mwa force, alimbisi mwa ndambo, comprendre? Eh. Voilà, sisi kote oyo. Ah, sorry, kaka nde tolingaka. Sikoyo ekomi mipanzi, aorécupere mipanzi na nga. Kasi namesoki mipanzi, tie mipanzi. Je pense que elubu na nga eza meilleur elubu, parce que na bomona solution te. Baolambaka mamo boye, nga azongisi vraiment mbala d'abord à l'ancienne. Mingi mbala totravaille yango na madesu na banini, mais nasangisi na mipanzi. Nayebi ke eza elubu te, mais elubu eza oyo sans parti pris. Bato no badame na bango te, mais nga moni nayebi naosala makambo. Nazwi l'épice, je pense na nzungu ekokana. Ok, nazwi na baépice na nga. Voilà, ekoti mpenza baépice ebele nde nalingaki ntongo wana, parce natie épice, parce que awa naosali, naokaki kokalinga ye, nakalingi mipanzi te. So nyonso mibale naosango bouillon. Moni bouillon déjà ndenge alaka wana, bato mosusu apesaki mwa nozi, mwa biloko mwa bongo. Epuis ntango aza ebele, azo atténue, osanti biloko epi alevure nini mosusu. Awa tobakisa na ajouter un peu, ajouter un peu d'eau, s'il vous plaît. Bokoki edenga nazwa mai. Fani, je m'excuse, s'il vous plaît, so nakozwa mai mo moke wana. Natindi yo te, journaliste na ngai kitoko nalingaka oyo edengaka na mai, parce que fallait na avancer na mama osala te. Tolia na fufu te, déjà esangani na mbala, asi asangani déjà na mbala. Tolia na fufu te, parce que mbala aza na kati nde ezala wana. Olie fufu mpe trop na vie na yo, lia autre chose que le fufu. Bon, motu so eza ekomi quoi, abouilli, ekomi déjà sauce ya oyo tobengaka bouillon. So moto alingi, edépend nango te. So ye alingi na ye, akozwa kwanga, après abendini mosuni na ye, tu vois, na sens wana. Et puis fufu nasi edépend mpe na yo mutu, po mbala déjà abimisa sucre, ocomprendre? Mbala abimisa sucre na biloko tolia yango, ezali musuni efe sukali eza na kati. Soki okoka na yo ke olongola musuni, po musuni nde tolia yango boye, mwa sukali moke ekota, eza normal, parce que mbala eya na sucre ebele. Yango wana nde eza wana mwa olia wana fufu eza te, mais soki omoni kokoka na yo okotya part olie na yo. Ye Fifi, eza na balandi mosusu babandi kolanda yo sikoyo. Est-ce okoki kobandela au début ndenge nini osalaki biloko? Nde nasalaki eloko, donc tobandaki na mipanzi, nasombaki mipanzi na mbala na nga tie, nabandi kosala mipanzi epuis mbala. Kasi mipanzi, je m'excuse, totiaki nano mipanzi na mai ya moto, tosopi. Après ezaba kopase mipanzi, nazwaki mai ya moto, nasopaki yango mai ya moto. Pourquoi? Mpo elongola mwa biloko oyo yaka bamicrobe, formol, tout ce qui va avec. Totiaki wana mipanzi pendant quelques minutes. En attendant, nabandaki kocontinue kokata bambala, kosala babiloko ya mike mike. Ntango esisi na passe su mipanzi na ngai, nazongisi. Donc mipanzi fo avanda na mai ya moto. So sisi opase na mai ya malili, otie na mai ya moto, so longoli, apres okati mbala longo, okomi na etape oyo toza. Oyo biloko ozolamba, est ce que badiabétique mpe bato ya maladi bakoki kolia yango lokola bato babelaka diabète? Bato babelaka diabète baolia. Sika mbala ecompliqué bango? Ecompliqué bango te, ecompliqué te, eza naturel. Oyo moto olobi yanga, tante nanga abelaka diabète, soki nalesi yango problème? Pour une fois quand même, eza point. Pour une fois quand même, je ne pense pas que nga nafandi na grand frère na Aris Diasosa, mwasi na Arvin Kivuvu, toza na bango na Kin. Bayebi ke tobandaki kolamba na batour biso na ba une heure na Bumbu, ti naovanda na Bumbu à l'époque. Pardon, chimbo. Oyo soki eza nini? Non, oyo eza elengi. Ezala nini? Oyo ida kombo. Ah bon. Donc okotuna trop te. Donc fait mosusu, bato mosusu bamoni yango, oyo eza nini? Obiki tozala na mwa bavariété na marché. So oye na marché, ti olamba bobi, bamama déjà basomba baépice wana. Ntango okomi, bapropose oyo bavariété ebele. Oyo bamuscade ya batia na kati ya basachet na jumbo. Oyo eza elengi. Elengi esala nini? Yokata kombo ata yo. Elengi yango ezalaka ebele, oyo eza elengi ya saveur yango? Non, non, ya ngombe. Ah, lokola bamipanzi. Wana bamipanzi yango moni bakomi gube, eza ya ngombe. Bato mpe oyo balamba so baponu na bango, baluka elengi na bango mpe ya ponu. Oh là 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 là, c'est bon. Voilà. Nabakisa mwa mai moke avant natya. Excuse, ayelinga mai yango te, bandeko, mai eyaki déjà. Voilà, faut etuka na mai. Cherchez-moi l'huile. Ok, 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 ok. Malemi, malemi, malemi. Etape ya nobangisa sommaire, olamba yango namona nde nzungu ekosuka. Ah, nde na makasi na mamu, il faut remio yango quand même, hein? Ok, ok, merci. Voilà, tu mailles, on rajoute un peu d'eau ou déjà bambala yango mobina bongo ebota nango bamai. Voilà, ekoki. Mbala ebota mai, comprendre, mbala abota mai, ekotya mai ebele te, mpo mbala emona bongo so otyango avec effet air etoka, abota mai ebele. Natikali na huile na mungwa oyo no natie te. Maintenant elubu nyonso tolambi etoka ensemble. Voilà, natie moke huile ebele mpe trop te. Pourquoi? Mipanzi déjà ndenge aza na mafuta na ye ya kobota. Et puis mpona koevite biloko ya huile trop, oyebi kaka nango opekisa trop cholestérol, bien que huile yango sombi kaka par rapport mungwa. Natya mungwa mpena ya quantité ebele te, parce que babiloko mpe natie na kati eza biloko eza na bamungwa trop. Voilà, j'espère babandana kotya moke mpo de peur que eleka, mpo bagu babiloko ebi natie na kati eza na mwa bamungwa nango. Voilà. Qu'est-ce que je pas encore mis? Voilà, jumbo. Elubu ya Fifi. Eh, eh, ya Fifi, osala bato nini? Eh, ya Fifi, tu es doué de papa. Naolinga napesaka posa na bana mikili, bato baolanda biso vraiment, bato bazwa chance oya en vacances na Kin. Bon, je suis un cuisinier à louer, mais baservice na ngai ezala nde cher. Soki olukanga o plat répété a répété, boyebi boyebi ndenge biloko ebeli te, nga moyebisa nde apusa nga kolia ota mobesu kando mona mobesu boyebi nde apusa. Voilà, tosisi étape oyo awa. Voilà, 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 voilà. Remue. Voilà, on remue, on remue, on remue, on remue les chouchous. Oh là, oh, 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 oh. Ok, bon. Donc, comme une étape X, c'est-à-dire c'est étape finale. Non, j'ai oublié. Le piment, quand même, ça ne pouvait pas manquer. Dans la sauce. Dans la sauce, je peux mettre, je mets 4 piments comme ça. Nde nalobaki au début, biloko ya misuni ezala na mwa bazei moko boye, mwa bapiment okata te na mitu, batika piment na mutu nango. Wa mama moto azolakisa nga, soki otya pilipili na kati ya biloko, balongo na mutu wana te. Soki olongoli mutu, pilipili eyokana makasi. Soki olongoli mutu wana, nini nano to, mais soki otiki yango mobimba boye, epesaka mwa eloko momo, moto akoyoka pilipili neti mwa te. Wana biloko nayoka pa mama Pascaline okokati, napesi ye mbote. Maintenant tokomi na ntango tia na moto. Moto nango ezwa ekoma ntango. Ok, ok, voilà. Mwa mobali naolamba naomilulanga moko. Tozwi te mwa ntango moke, tovanda ntango biloko esala nini, etoka. Nga nalobi natie mame ya coupe bino mboza awa, parce que bato baolanda biso bazwa chance aolia yango te. Naocorrompre nanga bino te, bolambi bien te. So mpe nalambi bien te, boloba yango devant caméra. So bosepeli nango te, tokati, bokati mpe liboko nanga. Je mets ma main à couper. So biloko ebimi bien te, okati liboko mpe oexpliquer bato ke alamba bien te, parce que nalingai tosala spécialité. Bato balambaka quand même biloko. Nazongisi bato mpe na mwa mbala mpenza sukali nasi, bato ebele base retrouve. Todamango ezali repas mo ezali na moins cher. Mbala totrouva yango partout, tobandona mwana madesu, ezali eloko mo biso bwana mbongo te na palais. Mbala wana esovama moko leboki efufu nzela molai. Maintenant songa nazwi mbala, tosili na mipanzi, anciennité na nouveauté na talo biloko. Bozoka solo, boyoka solo ebimisa wa e ngai ya pipi. Yoka ya otala nde biloko epesi couleur. Omoni couleur, nameka na omunga, pardon, pesana masuku moke, sorry. Kobakisa mwa moke bo sukali ebimi, pardon, mpe mwa sukali ebimi ela moke. Me biloko ebi kitoko. Mama ye nameki na monoko te, me suku kaka na solo. Nabalola moke po mamo ekota susu. Nalia te, barata mbala mpenza na ebeli. C'est pas pour longtemps. En tout cas, nalamba na ngai me ya tour oyo nabini bango, pardon. Kapaya de l'univers abetaka solo, aningisaka. Naka musicien avant, notamment théâtre. Bavie nanga Aris Diasosa, bayebi bavie nanga Gelord, bayebi avant théâtre nanga na musique ewenge. Okamwa osati. Oyo te elengi ya supu na obimisa balia te barata mpe il faut komeka. Bozala batémoin ya makambo na osala mpo baloba o te bainkoni kaka bino boya te boyoka mpe gwango ya nini. Yewe biloko eza awa. Voilà. Merci. Oui. Loutou, s'il te plaît. Loutou. T'inquiète. En tout cas. Oh, plat ya Fifi. Maman eh. Tout va bien. Eh. Maman eh. Eh. Admirer. Eh. Non, En tout ekoma na cas. sani, ekoma na nyonso, ça va. En tout cas. Ondima te na mamomona. Ah, Non, tout va bien. d'accord. Oui, oui. Epesi osati couleur ya supu. Na senti oui. Sali ya mélange, totiaki ya mbuma et puis voilà. Enfin, biloko ebeli. Et puis olia yango sans dose parce que Eh, ya yo olongola ngai mwa libibelu na nga. Kitano wana na se. Ila. Ngoya o. Na ede yo. Non. Merci. Donc olambi no kaka deja. Nalambaka totie wana étape apasi na eza kokabola. Ntango nakola naleki na nga to nawelela lipa mwasi, bokaboli lipa, lipa ezala bomo, bokaboli yango soki botala ya nani eleki monene, soki ya notika na batouche so okaboli kaka nga nazwaka oyo banana nakola nakabola su biloko te. Mipanzi na mbala ebeli. Mbala. Mipanzi na mbala ebeli. Sukali. Mbala Mbala sukali. langa mpe ezali. Mbala langa mpe ezali. Donc mais pourquoi pas olambaki okamba mona mbala langa? No, mbala langa yaka misusu yaka soki okuta na be yaka mwa misusu yaka ya mwa bololo. Comme bon, j'ai préféré ya sucre parce que expérience déjà nasalelaka mbala yazoyemba kuna. Obanzi oyemba yaya. Obanzi oyemba no basisi otia na basani te. Donc mbala omoni mbala oyo déjà expérience nango eza tolia yango na bamadesu na bomwana baki kutu na babiloko mo ebele twana utiliser yango na mbwengi tosangisa yango. Expérience nango nde ezalaka bien. Mbala langa mpe ezala pas mal parce que mbala langa nga préféré yango olambi yango normal à part biloko pa part, mais na mélange te. Na préféré mbala langa otokisi nango à côté, osalela yango ta mosu ata mwa supu mo boye, mais na ndenge ya mélange ye abalanaka asimbaka. Donc bana poto baolanda ezala mpe mieux balamba mpe boye repas moko na ndenge na biso na kimboka, tu vois, eza vraiment na biso repas na biso mpena à l'africaine, à la congolaise, et puis c'est pas trop cher. D'accord. Merci beaucoup. Wana totiki bongo ba servir biso na table comme ça tolia toyeba kopesa ba point. Est-ce que merci beaucoup, merci à toi Verdi qui 24 mise au point 1. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandaka Eco RDC. Merci na ye moko balobi Edi Edi Bola Bola ya ba Edi mon vieux. Babi mon vieux vieux na nga vraiment vieux ya petit na ye. Donc petit ya vieux na ye. Merci beaucoup. Merci aussi na mon général Defao hein, babi mon général Defao babi Kinshasa yango yango te Kinshasa ebukani. Donc na kati ya mon général okwa ye moko aye awa pourquoi pas aussi na ye moko balobi producteur ya makasi nzambe na ngai babi balobaka kaka on ne sait jamais Gilles Sana Sana ya ba Gilles Gilles Sana Sana ya ba Gilles nga bamingi ya Gilles Sana na biso. Merci beaucoup na ya Gilles Sana, merci beaucoup. Tokutani bongo nsima check. Nayoki na mboka babeti mabonda eleli brukutu brukutu sango malamu na matoi ya bato epesi Eko RDC balobelaka politiki basalaka mpe émission ya musique, émission losambo ejali. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Eko RDC, Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC, site mokili ekomi kotala. Bamama bayaya baleki site nini ya internet botalaka? Eko RDC, émission mokili ekomi kotala. Eko RDC site nalingaka mingi oyo nga na Conception ya boss Jean Chibo Chihuahua. Bana Kinshasa, you know what it is. America, Europa, you better tune in. You better catch that good news on time. Without Molema, Fanny Gadalea, we don't need no fake news. Daniel 4x4 de la presse congolaise, verdict, yoga, the team is good. Nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo, nasalanga kotoyo. Sango ya Congo elalaka na Eco RDC. Boss Jean Chibo Chihuahua. Tokomema bango kaka, tokokende na bango kaka boye, tokonyata bango kaka boye, tokopina bango kaka boye, tokokimisa bango kaka boye. Wumela yoyo, wumela yoyo, Eco RDC, wumela, wumela yoyo, Boss Jean Chibo Chihuahua, wumela yoyo, wumela yoyo, Eco RDC, wumela. Wumela yoyo, Boss Jean Chibo Chihuahua. Mama Bonheur, zala kaka wana po Ego RDC yango nde makambo. C'est la classe et la différence. Amama, amama, amama yaka kotala émission na bino yango oyo elobo ya basta. Amama, amama, amama yaka kotala émission na bino yango oyo na ndenge. Merci, merci na bandeko nyonso balandaka Eco RDC. Ouh, pema. Merci na bandeko nyonso balandaka Eco RDC. Enfin tolie malgré biloko yango, mais baliaka kaka, on ne sait jamais. Malgré ni. Hein? Malgré ni. Eh. Malgré ni. Ozo malgré. Oh, ya Fifi. Malgré aussi si biloko. Total ba koto verdict. Tala sani ne tolieli. Ah oui, sili sili. Gaël Bemba Bemba ya Bagaël na kati ya Paris. Gaël Bemba Bemba ya Bagaël na kati ya Paris. Myriam Mireille Gwema mwasi ya mokonzi na Paris. Mireille Gwema mwasi ya mokonzi na kati ya Paris. Wana eza pa de la part à mon boss Jean Tubo Tubwabwa nde makambo. Eh, bon, nalieka atika nalie eloko etondisi nga eza nde sucré. Mais en réalité eloko te. Na te eloko te na ndeni. Baposa tobakisa fo ba bien. Biloko tolie eleki tellement elengi ke eyesaki oyoka nzala. Nayasi na bongo baconscience na bino ati bolobi yango libanda caméra, osepeli tellement ke nzungu yango na ndambo etikali, bolia bolia mpo nde na bongo. Fani olie deuxième sani yango, soki oyebi eloko osepeli nango te, ongo olia ti na mokuwa te, epo olandi mokuwa na sani wana. Tozala bato ko nayebisa ya bino elubu ya bweno elambama te na preuve. Ya mokuwa nga nalandi na sani ya bato. Mpoka caméra ezali libanda. Ah, mpoka caméra ezali libanda. Eloko nyonso emeritaka na preuve. Preuve eza. Banda ekwela dese, banda bato basala bilubu, basa nalandaka, mais plat oyo no esalama te, balamba na bango na basala plat oyo te. Nasali mpena à l'Afrique na nasala RDC. Ah, eh, disons nasala yango te, ozela yo ya osala yango première fois yango. Eza technologie, innovation, et puis eza mwa vite vite, ça coûte pas cher. Bayaya même bato baolanda biso na kini, balanda mpe. Donc ça Babiloko na veut dire biso que otikali na mwa nini na yo mike mike na yo. Non, baye bajus, babiloko mwa bongo. Non, moi j'ai dépensé nabi ke nabi na ekopese, ekokute mokie, okosomba mpe mbala no mo ya mokie mwa ata demi ya mipanzi. Biso tolie 2 kilo ya mipanzi, mbala eza ebele kutu. Mosusu etikali ta mosusu na ndenge ya mabe te, omoni wana etikali wana mpona revese mpena ke nasombaki oh, explique normal verdict. Voilà. Mbala yango wana nasombaki mbala au moins, je pense ezalaki babots oyo 4 mille mokie. Nasombi babots oyo 4, soki nakosi yango wana. En tout cas bino mo bomoni biloko nasali, nakoloba te, bato balie baloba. Nga Fufunya. Boni. Ouais, vraiment, nalie mpena ta nalie na mikuwa. Vraiment, nga mpe c'est la toute première fois nalie yango. Mais on s'est senti ndeni parce Te na se sentir kilo mpe nalie, bino mo bomoni ke ezanga fufu. Fufunya. Eh, malgré tout ce que babi oyo epesani liboso na yo, faut supporter, tolie, tomesana mpe olia baloso bamamambi. 8 sur 10 mpena, 8 sur 10 te, 8 sur 10 vraiment, alieliele. Nyonso wana 8 wana opesi ye mpona azomanke sifa mobikisi, azozanga nani lianza lisofo te, azozanga parce que équipe de 5 yango toza déjà 3, 2 personnes nde baozanga, 4 eza 6, Aida mpe azozanga. Sikoyo yango opeseli ye 8? Napesi ye 8. Po équipe baninga mosusu bazangi. Te, huit, yo Huit, côté nga biloko ko huit kolia. mpona biloko namoni fufu eza- nalie na Donc nga. ye liile 8 te. Donc merci beaucoup. Dédicace. Ouais, napesi kaka mbote epai ya Fabrice Nseka, le boss américain, Héritier Songolo que je sali. Fabrice Nseka asali ngai molo moko, a nayebi te naloba, nalelaki, mais asali mwa miracle mwa sikoyo. Napesi Gucci Mode, bato balingi balata ebele Gucci Mode. Mama Clarisse Kapinga, mama, merci na eloko osala mwana yo. Merci mama Clarisse na Gucci Mode, habilleur de luxe. Merci Pamela Miranda. Merci. Eh ye ye ta moyen lobesa te azokoka te. Ali- Biloko na Ya munoko. Fifi, nayebi te, napesi oni apaka babizu. Naofongolisa restaurant spécialité ka ya boko. Yango wana eza bato ya logique. Innovation. Tolia congolais, tolia local. Bayebi nkombo nango. Kombo na nini topesa? Recette ya Fifi. Recette ya- Eh, sur 10. Tellement nde na to naoma lobi na oya monene na mamiki o 9 et demi ya mbango. Meilleur cote, maintenant, vous avez 5. Oh, donc sikoyo finalement yo olingi ozwa combien? Fallait nazwa 11 parce que na dépassé Oh. ba borne. 11 sur 10. Oh. Na dépassé ba Ya borne. En tout Fifi. cas, verdict yoka, yo momoni, nasi toi aussi ça yo olia. Donc profitez pour pesa Na numéro na profité en tout contact. cas plus 243 89 41 86 855. Parce que batala batterie était na suka ba mo bengo susu. Eh, pesa pesa numéro, numéro na yango. Na pona tatu wana pesa numéro. Ma numéro il est plus 243 89 41 86 855. Yango wana WhatsApp, sur Facebook c'est Ya Fifi Firenze Chiba. Ya Fifi Firenze Chiba. En tout cas, na pesi mbote na Gianni Buditu, na pesi mbote na Zinga Nyau, garçon relax, Thomas Maketu, Baoba Bazola, sénateur saoudien, Tichik Malavova de Grenoble, Arne Sala Poto na Poto Japon Belé, Piroger Lis, eh, Piroger Massananga, Piroger Lissulu, donc Piroger depuis Dakar, Piroger Lissuli depuis Dakar Massanabiso, après c'est moi tout balandi à Fifi Balingi, donc encore une fois plus 243 89 41 86 855. Bon, ça va point minimum nanda. Banda belubu ya ekwe banda na sali originalité parce que nga créé. Oh. Je peux nasali mwa originalité mo nazongi ya l'ancienne, bato balambaka biloko moko. Eh, na kati wana ngai D'accord. na kati na nga. D'accord. Gédéon qui est là, qui est là, il y a Gédéon, Gédéon qui est là, qui est là, il y a Gédéon, merci beaucoup. Hein. Donc, Yanga Ndeko Bambo Tebele. Merci beaucoup, Naya Fifi, ya Fifi sur 10, on a sur 15, parce que ce qui alambi, et quoi bien, donc, alambi répane bien, il faut qu'on kumisse, parce que même bana basi, am subiso moba, basi tonga to bimisango boete. Mais ye abimisango bien. Merci beaucoup, merci à toi, Verdi Kyoka 24 mises au point. Merci à Bob Molema, le suprême. Merci beaucoup à Nora Kalonji, Monsa Pembe na kata Ecopresse. Merci beaucoup à Mamisa Cham, si tu bois bois. Merci beaucoup na Christelle, oyo aza bongo moko na kata biso Fanny Katale ya mukie yeyo. Donc bo pesa ye chance bo tenir ye regarde. Oui, Saka Prudence Bolombo. Ah, attends, Prudence Bolombo na Londres. Attends, obwaki ka Bob Molema. Namoni Prudence Bolombo na Londres. I, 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 i. Cameraman allié. Oh là. Cameraman allié, cameraman allié, cameraman allié, bomoni yango te. Cameraman Merci, merci, bisous, bye, bisous, bye, bisous, bye. gagné. Mbala na sima, bisous, bye. Cameraman allié.